Ngai nazo traite moto moko te mopaya, kasi bazali bapaya. Soki otali mpe na YouTube, otali na TikTok, otali na ba television wuta kala ti mokolo ya lelo, surtout bangala balobaka yango mpe bien. Ozali ndeko na nga Bokila Lokonge, soki lelo eyindi ngai na yo tokokota na masuwa, tokozonga epai towuta. Ba Magali Lomama mpe balobaka yango, bato ebele balobaka yango, bakoko na bango mpe baloba yango. Ntango balobaka yango, pamba te bavandaka na mboka na biso Royaume Congo. Masolo ya Royaume Congo. Tolobela Royaume Congo. Na Congo Zaïre, mokonzi ya kuna Felix Tshisekedi ebongi azala kaka wana. Baa na ntina kolongola mokonzi te kotia mosusu. Makambo abundanaka na yango akuta wana. Totika ye abundela makambo wana. Biso tobundela kaka Royaume Congo. Na Congo Brazzaville, mokonzi wana Sakoli akomi mobange, alongwa. Soki akolongwa te, balongole lokola Mugabe. Na Gabon risque ya te. Na Angola tina moko te balongola oyo bakosala basali. Biso tobundela Royaume Congo. Mbote bandeko na ngai nyonso. Alors likambo naloba eyali boye. Bakongo tozobundela Royaume Congo. Boyebi yango bien, ba transfert ya bato basalaka deja. Botalaki bien na Congo Zaïre, balakisaki yango wapi awa? Ba camion moko ya minene ememaki bandeko basi au moins 400, babengaki bango ba refugies bauti na Burundi, basengi asile na Zaïre, bamemaki bango na Bukavu. Totala yango, eza nango mpe awa na ba YouTube. Bazalaki basi na basi. Kasi bokokokanisa mpe ya solo bauti na Burundi to bauti te, toyebi te, eyali oyo bango balobi. Tolanda mpe awa na televizio ya bamindele baloba mboka lokola Somalie mai ebanda ozala kaka te, faut kotransfere bantu wana tout quelque part. Ba journaliste batuna bokotransfere bango wapi, bapia reponse te. Soki bapia reponse te, mpo eza secret, mpe ntango ekosalama secret eya mabe te. Bandeko bazozanga mai, bakotransfere bango partout. Kasi bandeko, nakolobela yango ni mpo na nini? Mpo na Royaume Congo, mpa na biso bato bakokɔta na royaume na biso, fo koyebaka bango. Yango nakoloba, nakorepete, ndeko to azalaka na territoire ya bakongo, ntango aza mokongo te, yo ya mokongo bengaka ye mopaya, aza etranger. Mpo bandeko na biso oyo napesi awa bakotaki, bautaki Burundi, nde balobaki ekokozala yango te. Tomonaki bango kaka na bakamion. Bazalaki basi na basi, misusu na bana. Bakenda bango na Bukavu. Elakisi ke bakovanda na Bukavu te, bakopanza bango partout. Yango wana bandeko, soki bapanzeli bango na Bandundu to na Bakongo na Bazai, bapanzi ndambu ndambu, dizaine to vingtaine, bandeko wana ntango bakoya kote kuna, bakoya te ke comme bawutaki Burundi, babwakaki ngunda no, bakoya comme bato ya Bukavu to bakoya comme moto ya Lubumbashi nakola na Bukavu bongo, to bakovanda kuna, bana oyo bakobota bakovanda kuna te, mpo lelo oyo bana na bango na baoyo bayaki basalaka kelasi, batambolaka na mikanda bangunda te, batambolaka na ba mikanda bakongole. Bandeko, napekisi te ke bazala na mboka, nakoloba kaka na bakongo nyonso. Moto tu azalaka na territoire ya bakongo, Bandundu, Bas-Zaïre, Kinshasa, Brazzaville, Pointe Noire, Minduli, basecteur tu wana, Uige, Kabinda, province du Zaire, Bambanza Congo, bakote kuna tu, ntango aza mokongo te, aza mopaya, étranger. Pamba te bato bakotaka bakokosuka na territoire ya Bakongo, boyebi te. Nalakisa bino neti Grace Mbisi. Bato soki bobeti na internet bokomona Grace Mbisi aza chroniqueuse ayebana. Grace Mbisi na ndenge ya solo alaka rwandaise. Nani akondima ke Grace Mbisi aza rwandaise? Mais lelo oyo Grace Mbisi na famille na ye baza bakongo. Bandeko, eya makambo ya solo, ya lokuta te. Grace Mbisi balobaka kikongo, bandeko ne babotami wana. Grace Mbisi abotami wana. Kasi mama ya Grace Mbisi, boloba na ye alakisa papa na mama abota ye, nsima papa na mama oyo babota ye balakisa bafrere na bango na basere na bango soki bakufa, donc bakotika bana. Bana wana bakozala bacousin, bacousine direct ya mama ya Grace Mbisi. Grace Mbisi aza na bango te. Akoki kozala mpe ntango mosusu mama wana orphelin, mais eza bongo te, pamba te baseri ya genocide mosusu Barwandais ntango bakimaki bakende mpe na Congo Brazzaville comme d'habitude, badeplaça bango kote kuna na Pointe Noire mpe bapesa bango mabele secteur bisika bavandaki, batongaki bandako neti bato batongaka ndako na Maluku. Eza kote Grace Mbisi abima. Kasi tokosala nini? Lelo akoma ndeko na biso Mokongo. Yango bandeko, nalobi te topekisa yango, me nalobi mpe te ke totikaka yango basala biso oyo bango balingi te. Toza royaume Congo, toza royaume ya makasi. Ntango bazotanga babantu, royaume makasi ya babantu numero 1 eya biso. Ntango bazokoma ba histoire ya civilisation, ntango bazokumisa ba Diego Cao, bakutana na biso. Yango wana bandeko bakongo, zibula meso, bofungola miso. Moto nyonso azalaka na territoire ya bakongo aza mopaya, ata boza ne pays moko te. Na motu na yo yebaka aza mopaya, etranger. Surtout na bamboka lokola Zaïre, modèle ekende mpo mokonzi ya mboka oyo Felix Tshisekedi azobunda, kasi modèle bakangela ye mboka, makambo basala mpo nobunda yango eya maseki te. Sikoyo ye azobunda, kobunda azobunda, ayokelaka mpe communauté internationale. Ntango ayokelaka makambo mosusu ezalaka na faveur na ye, makambo mingi nde ekendeke contre ye. Yango biso bakongo towelela interet ya royaume Congo. Ntango Congo Zaïre ekei, royaume Congo ya danger. Congo Brazzaville bobangelaka yango te, ekokende mbala moko. Kaka ba Congolais ya Brazzaville bango nde sir eleka nyonso te, baoyo ba ignoraka bango bakomparaka mokili te ndenge ezokende, bango bakomparaka Congo Zaïre na bango, bamonaka Congo Brazzaville Congo moko civilise, Congo Zaïre eza civilise te. Batikala bongo na memoire. Mpo na Congo Brazzaville, bato basimbi mbongo lococo, bato basimbi pouvoir bazali ba descendant ya Congo Brazzaville te, to bazali 50%. Ba 100% bazalaka kote kuna. Debrouillez-vous, koma na mbongo na ndenge na yo. Eya bongo. Donc, Congo Brazzaville, bandeko na nga ba Congo, bokanisa te ke Royaume Congo na Congo Brazzaville kimia ezali te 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 te. Bandeko, France est pas fait. Esesala d'évaluation. Lelo mpe babitumba ebimaka mpo na yango. Lelo mpe makambo ekomo change. Makambo etali mbongo mpe kochange. Pai bokoyeba makambo mosusu ndenge ezala. Congo Zaïre ezala mpe na avantage ke ba pays ebele ya Afrique. Avantage makasi. Meme na ntango ya colon, na ntango ya Belge. Yango mona bato ebele bakota na Congo Zaïre mpe Belge atika bango, akotisa bango pamba te ezalaki bien. Ata tokoloba kolo asalaki boye, azongisaki boye na ba Zaïrois, mais bapaya bazalaki à l'aise kuna ke epai ya bakolo na bango. Yango ntina ntango ya independance bapaya babanda koya kaka na Zaïre. Lelo oyo modèle ekoma na bapaya bandimaka te. Na Foremani mbala suka zonga ntango wana kutu Mobutu kaka aza alobi oyo ndenge ezo change eza modèle ntango ngai nayaki te tobundaki na Mohamed Ali. Mboka wana ekendeke de mal à mal. Donc ntango ekweyi ekomema Congo Brazzaville pai bokoyeba ke bazalaka leki na kulutu. Botala kaka a genocide esalami, Mobutu atiki ba Rwandais mosusu bakota. Kasi na meme moment botala ba oyo bakei na Congo Brazzaville te. Bateki miniemo na Congo Zaïre, kasi oyo bateki na Congo Brazzaville bomoni yango terre agricole. Bato bakolia toujours soso na 1 dollar sokavilu. 90% balobaka français na bamonoko tuba baliaka baguette. Kasi soki Congo Zaire ekei bake Royaume Congo zibula meso mukongo na pays na yo moto to azali na territoire ya bakongo aza mopaya oza na Congo Brazzaville mokonzi ya mboka avandaka na Congo Brazzaville aza mopaya etranger. Na Congo Zaïre mokonzi ya mboka avandaka wapi? Na Kinshasa, mabele ya ba Congo, territoire Congo, a mopaya etranger. Na Angola bandeko na Angola na Mbanza Congo bazotonga aeroport national te mais international. Wana ezali capitale ya royaume Congo. Ezala bongo banda kala, yango mpe kozala. Bana ya royaume Congo, boyebaka bapaya oyo bana mboka na bino. Boyebaka monene ya royaume Congo. Mokongo tu a ndeko na yo. Nakanisa nalobi yango soki nasilisi nakotia mai na monoko te, nakobukuta nguba mobesu. Botikala malamu et ciao. Ngai nazo traite moto moko te mopaya, kasi bazali bapaya. Soki otali mpe na YouTube, otali na TikTok, otali na ba television wuta kala ti mokolo ya lelo, surtout bangala balobaka yango mpe bien. Ozali ndeko na nga bokila lokonge, soki lelo eyindi ngai na yo tokokota na masuwa tokozonga epai towuta. Ba Magali Lomama mpe balobaka yango, bato ebele balobaka yango, bakoko na bango mpe baloba yango. Ntango balobaka yango, pamba te bavandaka na mboka na biso, Royaume Congo. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tata ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.